Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend ba herbozo la vidéo nanga. Et sanga wabino coach Fezna, encore et toujours mon mboka. Kandenge tolobaka, avant tout les kisaka yeme kolo na pima na talo, na première position, Nzambo abatel bomo nanga coach Fezna. Yo abonné nanga, pe na batel spectateur bon à travers le monde entier. Vraiment, yé Nzambe to les kisaka na première position, na nyoso ya bavi na biso, yende totiaka na première position. Et les restes des alara après. Tous les katopi sa papa bisika na elongo bami. Et puis toi koyeba nini oyo mwana mboka amemeli biso na poko na lelo. Merci nzambe na bana bitike mobala ba vive le Dieu des orphelins papa na pesio. Merci na pamboli kombo na lokumu kombo na talo. Kombo oyo eza kokumisa malikolo na sepe na se na mabele mosusu azate eza kaka yo. Yango papa na ekopesa yo merci elongo na bandeko. Na bolam oza kosala pona bomo na biso ba merveille oza kosala na bomo na biso papa to pesi merci papa ekomi ngonga oyo nga na lingi na kabola mate na bandeko nga na zala na ngaka modératrice ya pamba yonde oza ko transmettre bango mate ya oyo ekita na bomo na bango esala misala bisika passe ezala ki lobiko ekota à travers message oyo ko monoko nanga po ezala yo me nzambe oza ko transmettre bango bisika ba passe ezala ki nzambe solution ezwama bokono ezala ki kende na kopesa lobiko bisika séparation ekota kinda mekeye na koréunir à nouveau papa to telemeli nyonso ya monguna satana na kati na bomoi na ngai page na nga bomoi ya ndako na nga bana na nga pe babone na nga ténèbres en esika te ya komanipuler biso to accombler bomoi na biso na se na makila na mona no excuse to mi bombi na se na 30 de grâce na lokola soso za ko bomba bana ne na tango na mbula et ya na butu lokola moi coach face na za la inondé par le sang de ton fils unique et longo na ndako na ebana na bomoi na ngai ba abonné na ngai banso à travers le monde entier oyo nyonso akomeka kokotisa misapi na ye na kati na page na ngai tokoya koluka kotantenga na ba radar ba communication sans fil Seigneur toza kosalela bango retour à l'expéditeur na kombo na le Dieu tout puissant na beleli makila na mwana Yesu Christ et inondé page na ngai za na YouTube na TikTok na bombi ba différents vidéos na nga bomoi na ngai moko ndako na nga bana na nga pe ba abonné na nga ba projet vie na nga to bombi yango na se na makila nene longa papa yoza na biso ne bandeli modéré ngai tikino na suka na kati na kombo na le Dieu tout puissant merci Père de gloire amen. Merci ma grande famille. Coach Fezna aye lelo ka kosala moi rappel et sous parce que na zui moi ba nungu ya bandeko ebele ba ye Coach Fezna ngala uti ko s'abonner sika Coach Fezna siko mabe bandeko na ngala na ngina lo bango eloko moko na communauté na nga tozana na bizaleli bisika yo komeli nde bisika o bandeli ba mo continuer or c'est pas une bonne habitude. Même na université, ceux qui m'ont toyé sikoyo, abandi lelo, baninga basi ba demira qui déjà pour une semaine, 2 semaines. Oya otuni professeur apé sao, ba syllabus o déjà ba matière ba basi ba monaki, o recopier soit chose pas baninga pour okendo revoir yango. Pareil aussi, tant que tozo pesa ba coaching boye, tozana ba étape déjà to sitoleki. Tango ye siko s'abonner, ezate ke ngana zongi la reçu ba message okuta ki déjà makambu to yokaki lien batindela ki yo. Yo lingisu ngala banda ko expliquer non mes amours, wana eza ça sert à rien. Ça sert à rien parce que tous on a besoin ya ko avancer to entamer ba procédure mususu. Te ke to banaka ko zonga muto esika to bandeli sous sujet. Mais na ye ko sala ngo spécialement pour vous aller déjà en groupe à 3. Boye ba abonné à sika bokanga mimi satu déjà na moni ke bilonso boye na liloba moko coach nga boye côté ya koraze na mona kite côté ya boye coach nga na yo kaka sentiment na mbetu te coach nga mobile na nga nzoto eza muke na yo kaka sentiment te yango nde na moni non il fait na kende kaka na répondre bino yango nde na ye mais na sali yango ka uniquement pe na osala ngo isusu te parce que si on continue comme ça on va pas y avancer tozaka toujours tourner au rond tu vois bosala habitude de côté na page que ce soit et pas na nga to pas bande comme susu kota na se que no o visiter ba vidéo na mususu peut-être oyo zo luka ezana oyo bisika okomelité okutelité peut-être ezana se kota revoir matière o ezana se et ko bakisela un plus après comme ko avancer aux autres la mususu oyo c'est pelicioté au mati oyo ko kuta na place oyo kutela ki bango c'est ça bandeko to essayer un peu ko adopter système yana ça va nous aider vraiment merci message mukena ngana pesa bino yango wana alors bandeko na nga basi. J'espère la fois dernière na la kisa kibino ba serviette oyo ndenge nini moi si ako utiliser na intimité na ye nazwa ki message moko ya mwana na nga pe ana ngina profiter na répondre bala moko mwana na nga na lobaki alobi coach Fezna
ba mama na biso banda obela biso ke biloko mwasi asalelaka ife kobomba bandeko bomoni ba makambo ya tabu ya kobombaka yango nde lelo ebomi Afrique yango nde lelo Afrique ya infidélité ekota evanda kwa mtu okanga liputa na nzoto parce que soko landika ba makambo ba mama na biso babanda koloba ba bombela biso ba makambo ebele tango na yoka ki ndeko na zwaki ata tante ke pardon mes amours na zwaki tante ndeko na nga pona répondre na ebaki ke na koya ko répondre tata mususu na ba message mususu na kotisa ngo na kati bandeko tango nanu yozo beta tata mina papa ozoki no beta tata mina mobali na yo abwakeli yo mai na kati siko yebisanga nini yango ko se pangusa nango po mobali amona te po mwasi na bandaka na ndeko pangusa mobali na première chose tango mobali asisi ko sala makambo na nzoto na mutu ali boso ya ko entretenir na propriété za la mobali. Et ce qui est kotika na système oya ko s'expirer na kati coach face na yela kibino unique à son genre pour muta ko lakisa bino makamba kwa valeur na zate ngamoko na oya nga peza yango wana ngamo na yena ngo ngana memi yango penza alors soko ko kokano kwa valema ya papate après ko sisa ko pangusa mobali nao o pangusi pe pa na yo après se diriger na salle de bain siko eloko ndanga ko bombeza wana alors ko sale na baguette magique ala la pongi o pangusa e asituka bango kasa komiseki mais non bibomba bomba wana yango nde bango ba bombela biso lo ba makambo binene basi ebele basana ba difficulté na ba couple suite à ba parents na biso et cause eza ba parents na biso pardon cause eza bango okobomba nini yango outi ko sukola na nzoto na douche okangi serviette to lati peignoir po o essuyer Jessica na ona yoyo na o essuyer na so mobali na koti na douche ndo bomba okobombela ngo nini bongo tango ko sukola ngo attacher ngo na sèche linge awomona ngo te alors bandeko na nga botika ba makambo ba tabu wana tabu yango nde lelo bomi Afrique mama zoboya ko pesa mwana na ye conseil azokende na libala mwana azokende mutu vide mais bango nde batali bosa ko tonisa tala ba liste ba $5,000 na ba 50 kaza ya masanga mais wana ba bombela ka bango te pona kolakisa mwana ko sukola nzoto ko kata suki ya mapeka ko yungulila mobali na mbeto ko vanda na mobali bien na mbeto mama ozokela ngo soni metanga ko senga ba liste ya milai boza bato ali boso siko eloko ninango ke bombela mobali nao pona essuie serviette ya konika Jessica serviette ya konika yo nde mobali amona te arrêtez mes amours tosi to briser makambo na ya tabu wana ekomi clair makambo nyonso chaque eloko fe yebama mobali na yo ifi amona panier na yo yango na yela kibino panier la fois dernière panier yango siko panier boko bombela mobali no po panier evanda na douche luka esika moko na douche étagère moko classé tia de panier na siko yebisa ngo bano bomba panier yango pe na se ambeto ezo ba poussière après kana ba poussière na ba bactéries koto na se nzoto arrêtez mes amours maka musu ba parana biso ba lobaka ezaka na maboko te na mutu te na makolo te biloko yo za ko sala intimité bombela mobali no pourquoi à moins que ça babiloko esenge ya bakisi o bato balinga kosala babiloko bakisi eloko eza ya kisi eza ba serviette yango na ba gants siko okino bombela mobali no yango pourquoi gel intime yango ozo sukola nzoto lactacide ozo sukola parce que gel intime fait ça na douche pe mobali no ko sukola nango yoyo na ye ça ton mari va utiliser ça ah oui mobali no azana besoin gel intime gel intime équipé te moi cité ton mobile te lactacide ndeza ya moi si mais gel intime par contre mobile peut akosalela parce que elumbaka kitoko po mobile akendaka toilette ya munene tango asisi akoti na douche na sina yebisa kibino botika ba système akopangusaka na ba papier toilette ezobimisaka bato ba makwanzo komona papa mukola termina re abisi azoluka wapi abata mo iso yebimi makasi echamushaka biloko nyonso nzoto biloko nzoto te etelemi soki na sima kuna na yoyo opangusaki papier toilette mama o etia o papa o mama o tia ki maite o komoka mukusa pe mukusa kuna etia mutu mal à l'aise ko kita na destination na yo te tam susu 3 arrêts avant o komo luka place o kita et arena no ya etika soki 3 arrêts o kiti na arena no o komira na tapembente o komo luka wapi o kinu kubata mapo o kwanja la sima suite à quoi parce que o pangusana kana papier mais par contre ça tu peux pas cacher à ton mari parce que gel intime mobile no soki auti ko sukola soki azo sukola nzoto mobimba akozwa pe po mobile azana besoin raser pe na yoyo na sima alors après ko raser mobile na yoyo na sima soki pe ko sali la citron soki angi ko sali la citron te aza obligé faire ça la gel intime mobile no ko sali siko ibisa kelo nango ko bombela pe na mobile no bandeko to tika ba makamsusu pe ba parents na biso bazo bela ka biso za na sensité lelo to komo sunga na biso to continuer ka mongo to briser tabou wana voilà. Alors, moi si base nae eza bopeto. Maman de ko moi si soki oza bopeto te maman otonga libala te.
okovanda pe bimeni na batute to bakate via mutuzali bala pekate même les collègues ya musala même ba camarades ba okima camarade na ngwa ngavanda na mutu munoko mbakaso camarade na ngavanda na mwaso mapekezo tanga mai ebi misa sulu nzoto na sena ekoto sulu non par contre propriété et pusaka batu pembe na mutu okokuta na batu abe parce que tu es toujours coquette propre mutu azalaka propre senga to la tabilamba marque ma chérie. La charité bien ordonnée là, ça commence d'abord par soi-même. Bandana komi bongi ça va avant d'aller se faire voir dehors. On se comprend. Yo ko bima o pakoli mafuta ya kokoti bo nzoto mo bimba sans que osukula. Aucun même ba poussière nyonso nzela elati ona nzoto. Alors bana basi o bande konanga bo senga bobi pona ba bouton na mapekezo bi makabino na sina expliquer makamba koraser. Mais ndenge boye na sima bobo na bi okota botala makambo akala. Ndenge na sina expliquer qui déjà nazo pesa bino ka explication oyo par amour. Nazaki mutu na sala ngo vraiment te. Alors, nako koraser bandeko toza na trois sortes ya koraser. Na babiloko koraser nango toza na crème épilatoire, toza na ba gel douche na biso ya kosalela crème épilatoire, pardon, toza na tondeuse, toza na crème épilatoire et puis toza na Big Gillette. J'espère que se comprendre. On en a trois choses pour épiler ba poil na biso. Crème épilatoire, toza na Big Gillette, toza na tondeuse. Mutu kwa na pesa na exemple na nganga moko, ngana koka kosalela ni tondeuse te ni crème épilatoire te. Na crème épilatoire moi ma peau est très sensible. Na tia une fois seconde de 40% d'autres zika. Et créer langa leti moi pourtant na kuma ko tia mafuta mbila depuis na boya na zongi na nga Big Gillette. Alors ceux qui ont salela Big Gillette obi ba bouton te et sengaka otia mousse. On en a des gels douche ici. Des gels douche na ko sukula. Ça c'est Palmolive et ça c'est Dove. Avant ya ko raser ma pekana auto Jessica na oyo na onde konangai opakoli ba gel na yo oyo. O tie gel na oyo sali mousse na mai. O tie penza mousse makasi. Soki okozwa tondeuse na yo na position moko. Ezala tondeuse eza Big Gillette c'est pareil. Parce que naza déjà na batukuna na TikTok in asali la tondeuse ma peka itonda na ba bouton na ba tâche. Nga moko déjà na exposer ki ma peka nanga na TikTok nanga kuna pona ko latisa batuke nga depuis na sali la kananga Big Gillette. Na sali la kananga o crème épilatoire te na meka une fois eziki sangai na koka nanga ngoli susute. Alors na TikTok nanga na kombo maman Naomi Feza so bo koti boko mona peza ma peka nanga moko na exposer yango nazo expliquer batu ndenge na zanga na ba bouton te. Soko kiti su na se okuta ma peka mwana nanga pe na exposer yango ndenge nini na razaka mwana nanga oya mobali ya 12 ans. Alors soki olingo za na ba bouton te esengaka oza ko raser position moko. Eza pe na kati ya YouTube na sina la kisaki. Otie gel na obongo o frotter mousse ebimi ebele. Tango frotter mousse ebimi ebele ko zela no atapete après ka ko sisa ozwa mousse wana ekenda ko lembisa ba poil rebelle o ezara ba poil mousse za makasi. Parce que tant que vous avez rasé ma pécano, vous rasé ma pécano sécurité. Après on tu auras des irritations mi kuse ko yambangu. Alors mi kusana soki otie huile ya kokote. Osimbi yango kwandi yango yeba ke ko vimba. Tango ko vimbe ko tia tofina. Tofina tango ko fina etie pota tango ko tikala ekomi mwindu parce que ma pékeza place o bomba maka. Alors et ya kapé so bomba mine lamba bilamba musuto la takapé ko serrer yango tia kabiso ma peka noir au mona ma peka mutu mususo ko ba bouton plein noir qui tote. Tu vois? Alors tango sisi ko tia gel na yo bongo na ma peka to na net Big Gillette na tiki ku Big Gillette pardon bolimbisanga to za na déposition ya ko sa la Big Gillette soit au raser ya ko kitaboye soki ozo kata ya ko kitaboye ko changer position te ko mata isusu boité ko telemisa rasoir te etala mino etala boité ndenge za ya ko kita ekita kaka bongo ti ko silisa. Alors soko bandaki na ko kata o baloli rasoir boé alors ma chérie continue kaka nango bongo ndenge ko silisa ko changer position te. Et après rasage na ya mapeka après rasage na ya se rasage ya se na sina bisa kibino bino tout bozala na ba miroir mututu asomba miroir neti o eza ba cadre photo ya mwana. Bomoni ba cadre photo a mwana boy. Alors mutu nyonso akoza na miroir wana. Na ba miroir wana okukuta ngona Carrefour na Colorite. Alors soko lingino mobali no kata yote parce que ça excite toujours les hommes.
Ma chérie, au tia on a douche no vandi na C. Au vandi à ta de la maman aux huiles miroir no télémisi en goli bosso na oboé. Tu rases, tu es en train de regarder ça. Parce que on mise au kisate. Au silisi, au baluki, au tiepe, soit au tomboli makolo, au luki position moko bien oyo ko raser pe na ndenge ya sima. Na sima tango ko silisa ko raser nyonso wana oye liboso. Tango sisi ko raser oye liboso. Awa na tango sisi ko raser bongo siko na ngine expliquer bino ba serviette. O raser mapeka, o raser Jessica, o raser yoyo na. Tango silisi awa toza na ba serviette. Toza na ba serviette na ba ganango. Serviette yango yo ba ganango yango. Alors, ça dépend yo moko na ba serviette na ondenge okoyeba ndenge na ko classer ba couleur na ba place ya ba intimité oko salela nango. Ngai awa na tiaki serviette ya rose et gant ya rose eza pona ko sukola Jessica. Gant ya bleu de nuit eza pona ko sukola yoyo na sima. Gant ya pembe eza pona ko sukola elongi. Et puis gant ya vert pour gant ya vert eza na sèche-neige na balcon. Ça c'est sa serviette nango. Gant ya vert eza pe gant oyo eko sukola na sima. Netika to sali ke yoyo na sima eza na deux gants. Jessica awa liboso aza na gant ya rose parce que eza place eza intimité à propre. Et puis gant ya elongi yango. Voilà. Alors, tango yo sisi ko raser bongo ma chérie. Okozala na besoin kaka ya deux gants oyo nanu tango za na douche oyo ko ya après tango ko sisa ko sukola oyo sukole longi nao na ba pareil ndenga na sale la ka soit na savon na oyo ya mbuma o sukole longi susu bien oyebi ndenge nini ya kusala makambo mais pour le moment tokozana nu kaka na besoin ya deux gants oyo na deux gants oyo oko utiliser yango na nini tango sisi ko raser. Alors on en a besoin de deux produits là, on en aura besoin toza awa na lactacide toza na gel intime. Lactacide eza ba sorte ebele. Ça dépend ka oyo olingaka. Eza ya vert, eza ya orange, eza ya rose pâle, ou eza rose ya makasi, ça dépend kaka. Oyo moko kozwa. Mais par contre ça, eza gel intime pour na kosukola na yoyo na sima. Parce que oyo esantaka tellement bon. Eza bien, eza pena ya Nivea pe eza o eza ka sans odeur. Par contre yé azan odeur moko ya kitoko atika fraîcheur ya bien. Alors, tango si bongo on a des besoins à produits oyo, di kolona ngo bakisi sous citron. Citron okoya ko nika na ngo mapeka après rasage na yo, eteni moko eke pona ko nika na sima na yoyo après rasage. Alors, citron etikali bongo pona ko sukola kana sima na yo. Citron ça ne posera pas de problème na sima na yo. Na kuna na sima na yoyo citron ko posera problème à tam moti. Voilà. Ma pekana yo oza na besoin ya citron pour otokakate ma chérie. Motoki, citron abendaka motoki. Citron aza bien. Citron aza na emoko sou éclaircissant. Boye baka déjà ngo. Citron aza éclaircissant, aza désinfectant, citron aza na makambo ebele na nzoto ya mutu. Voilà yango bomona toza na antitranspirant ya lemon à la base de citron. C'est très efficace. Nga ça là déjà moi ezalaka ya fa si je me trompe pas oui il y a antitranspirant ya fa ba dessiner un citron pur. Voilà. Alors awa toye liboso lactacide o fungoli lactacide na yo yango yo o tie gant na yo o sopi lactacide na yo fulu ebele oniki awa liboso chuku na ba coin place kaleso evandaka awa après oniki après ozwa misapi osali boye oniki sou na kati ya ba matama ya ba coin ya ba lèvre na biso ya Jessica na lobi lidusu te lidusu savoir kota te o aza lotion aza na savon na ye savon des obima awa mais kokoti sa savon na lidusu te mais par contre na ba matama ya coin ya nikelanga ngo po matama na ya kati ezara mona ba salité oniki yango bien ma chérie o rincelenga yango kitoko na maya malili na lobi bien maya malili maya tie de te ya moto te maya malili o rincer na maya malili et sili o vandelinga position accroupie. J'espère que vous avez position accroupie en tant que moi si. Ma chérie, moi si a rincé pendant 10 minutes maximum.
Je sais malgré ma connaissance la passe ma chérie t'as pas le choix. O me maka tirbo ya mobile ozarane na ndako et azalaka poa aussi porta alors ko sukwana se. Bande ko ngana lobela ka bato assurance nga nazala nango tango na sukola ka Jessica nanga et je me sens une femme de valeur. Parce que bijoux précieux oh comme on a batté quand on a magasin ti. On nzamba pesa. Mais pourquoi que sukola ngo 2 minutes 3 minutes ni mamusulo kwa nzoto angolo. Maman sokolelanga bijou avec précision pendant 10 minutes na l'eau froide. S'il vous plaît. Na lobi tiers de thé maya malili. Moi c'est abanga maya malili. Sokolelanga na seno na maya malili. Maya malili s'il vous plaît. Ozui tant soki oza muto sala la ba petit bassiné wana ya ko sukola ya intime na biso ya sukola ya na sena biso ya Jessica. Pompelenga mai tango za ko pomper yango poussa nzoto. Donc comme nous autres pousse à toilette à muneni musuni na biso ya se vimbaka alors yango esala capacité parce que bambika wana ndenge appareil na biso ya se ya basi ezalaka déjà appareil oyo et fonctionnaka yango moko déjà naturellement nzamba asala ke appareil wana esalaka déjà rotation transcilation yango moko et travaille déjà ngano ndenge tozaka tozo tambola to tozo lala to lamuka appareil wana travaille yango moko alors ti ngano to mona ka bambike bimeli biso e pusani liboso ezalaka ngai na ontende to benda kango appareil wana ndenge nzamba salela yango naturellement et salaka yango moko déjà esukwamaka alors kotisaka misapi makasi te ni lotion oyo ko pénétrer ngango na kati te ma chérie lotion oyo aza pona libanda na ba matama ya kati wana boye sokolela ngango propre mais na kati ya nzoto ma chérie kokotiselanga misapi makasi te mais nga nazo pesa exemple nga na sukolaka nzoto na nga na misapi na ngai j'ai pas de problème des infections ni des odeurs j'ai pas ça dépend ka ya nzoto ya mutu. Alors, moment où qui n'a pas faux ongles, de na salle la ka poire vaginale, ou ya ko nettoyer na c'est parce que na boya ka ba manzaka na plastique et kota na nzoto nanga. Ndenge na salle la misapi. Ma chérie, prends ton temps ya ko sukola nzoto na maya malili. Ozo sukola nzoto ozo poussa nzoto, otike na position o poussa, ti jusqu'à ce que o sili ça. Oko sentir on ndoko tia misapi monzoto e kangami, misune sa ko e boti wana bien. Après wana ndo okine ko pangusela nga nzoto na batisi ya compresse wana na lakisa kibino wana o ya ba j'ai pas même pris ça parce que nazala ki préparer te na message oyo mais na yeka juste na lobeli la bino. Voilà, tu sèches ton corps avec les tissus, il y a compresse wana ya ba pota, on ba tissu na ba bande wana ya ezaka na pharmacie, ba tiela biso tam sous na ba pota, ton nettoyer kana ngo le bana na lolemu soki bébé a omela mabele, lolemu ekoma ka bébé salité kana ba compresse on ba benga ngo ba compresse ba musu ba benga tissu gaz. Ya ngwana ka ton nettoyer ka ba bébé na lolemu, ya ngwana o la tissu yango na misapi. Après ko sukula na onyoso po o sécher mai o ekotaki na nzoto bima. Après que si ça ko sukola appareil à liboso Jessica, otika liso soit position couper ma chérie. O lekelinga na sima. Ozui etene ya citron o etika la ki pona mapeka ma chérie nikelanga na sima kuna na zone wana ya mabe wana. Nika na citron et après ozuelinga gel intime. Oyo aza ya liboso la tacide de tosilani nae. Ozuelinga oyo après ofungoli olati gana yo oyo gana ye yango osopi ye tia na gana ye onikelinga après ava kosisa konika na citron olekisi mai après ozoye oniki ye azokende kotikela o fraîcheur na sima citron asiake kokangela o mutoki parce que omoni biso basi ozala muke ozala mutu munene totokaka na sima na liboso. Pourquoi totokaka? Parce que on est des êtres humains bongo ndenza bakila biso tolata kana biloko ekangami biso olati caleçon olati pantalon yo wana bubuna mabiloko na seto kaka. Mais par contre soko za na bitide ko nika ka sima na ona citron ozana bitide na ko tokaka pamba te vraiment c'est très très important message on a ebisa bino osilisi konika na citron ozuye otie azaka fulful solo kitoko mwasi mobali boko utiliser yango mibali na bino bobombela bango tepo ba papa msusu ba yembisaka ba mama bino batulinga ko yemba. Alors kuna tango za ko yemba na zone na pe kuna na seza kwa voisin soki eza propreté solo mabe okokoka ko yemba te bino batubokina ko yemba ka. Alors ozana eloko ko bombela mobali na ote papa aussi peut utiliser ça.
alors tango sisi ko sukola kuna pe na sima ma chérie. Alors ba serviette na yo e ba gana il faut nettoyer yango na seconde wana tango zo silisa obimisi yango tiango na sèche linge. Alors awa siko toye kozwa ba essuie. Ozui essuie kaka oyo ya rose au salelaki ya gant ya rose, ozui pe ya bleu de nuit oyo salelaki ya yoyo. Alors ozui oyo opangusi Jessica na yo bien. Pam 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 au séché après au silisi au luki place nini au côté yango. Oyo normalement il faut que sukola yango toujours après 3 jours. Botuna kinga yango. Après 3 jours au sukoli ya Jessica na ya yoyo. Après 3 jours au sukoli ya Jessica na ya yoyo. Ya elongi maximum 4 à 5 jours au ko sukola na yango. Tu vois? Parce que elongi déjà so que c'est soukwama qui déjà n'apparaît, elongi c'est soukwama qui n'a gant, c'est juste kaka ye aya sécher elongi. Alors tu peux faire après 5 jours au nettoyer elongi. Mais par contre ça, elle est ça 3 jours té. Parce que les abiloko ozo utiliser ngo na ba zone eza intime makasi. Après 3 jours au soukoli au sécher, au tiango na moy. Voilà. Alors tango si ko sécher, ya liboso. Après on va ko la compresse wana pona ko benda mai o kotisi penza na misapi na o kotisi pour sécher mai na kati ya Jessica na biso oyo o ko sécher kana sima aussi d'ici na ba essuie oyo mibale mama na ngai ndeko na ngai ya mwasi ya kozwela nga huile ya coco pire na lobi bien huile ya coco pire o tie na maboko na yo o pakoli o bandi ko masse mindelu ya misunya ba fesse na biso o pakoli yango masse penza ronde tiango comme rondeur penza bongisa après sous ye liboso na biso na Congo Palace ya place so raser penza o pakoli linga na plein avion wana bien libanda awa o pakoli na ba coin place ba kaleso e vanda ka biso o pakoli bien o masse na ba kuisi na yo moko zo mona nzoto na yo geza kitoko aussi si o tient na maboko boye o lekisi na mundelu na biso ya sima kuna wa o sentir que nzoto eza bien nzoto ezo dégager kitoko mama soko olinga yo moko bakisa déjà déodorant kayo parce que na minute wana ko za na besoin anti-transpirant pour nzoto se sukoma ki déjà na citron o za na besoin anti-transpirant juste ka o tieka déodorant na yo o pomper déodorant na yo. Après ça, vous en avez besoin de parfum na yo, ozu parfum na yo, o tient na maboko, o pakoli na ba place intime, o yebi kezo kendo la pembe na mobali na yo, o ko se sentir à l'aise. Ozo beta tatami, wana eza pona basi oyo, ba se sentaka bien te na mbeto. Alors tozo koma bazende yango wana. Alors soko kolingo sukola elongi na yo après komi pangusa Jessica yoyo na sima makambutu o pakoli avo pakola mafuta na yo gana yo yango yo o sukoli elongi esui na ngo pe ya pembe zana o sécher elongi na yo soko après wana ko tia sérum na yo o pakoli huile na yo na nzoto o tie parfum na yo tie déodorant na yo. Alors ma chérie o lati robe de nuit na yo o ke ko vanda pembe na mobali na yo na butu o zela ka beto tatami. Alors to yesikoyo bino basi o ndenge bobi boyo kaka elengi na mbetu te mama bazende yango soko za propre o sukoli Jessica na yo bien ma chérie ndenge no koyo kenengite na mbetu lelo nazo ebisa bino bo fungula matoi bande kunanga basi to ngito bo sana eloko moko avant matelanga na mbetu brosselenga mama moi si pose la assurance ndenge so sukoli bongo brosse adela na sima o bendelinga lolemo lolemo moi si ezalaka rose lole atana munoko na biso elumbaka na butu. Maman, et que nena noela la pembe na mobile na première tatami ezolumba sur la fraîche. Ezobi misa fraîcheur bien. Et comme akate kuna comme misa sur la bambwengi. Non. Sokola brossé pakola huile na lobito pakola mobile no hydroquinone. Yango nde bozalaka mwasi apesa la mobile groupe apusa na pembeni na ye. Yo zo kendola la pembeni na mobile so tondisi movate tenovate dermogène na nzoto. Mobile obeto tatami lengite pozo lumba sur la zei. Ma chérie stop et na makamba ko dépigmenter nzoto pigmenter nzoto na journée na butu ke la pembe na mbai nozo misa sur la fraîcheur moi parfait na ona maboko boye tiens al opakole li papa bazona ozo bimisa sur la kitoko yo zo ke la pembe na mbai na solo hydroquinone abeto tatami kitoko te. Alors basi oyo bozaka na bizaleli o matina mbetu ozo kelengite ma chérie mbetu na mwasi esengaka bozala na contrat ya vie
au moni tango mu congolais kiti na mbetu ba loketo ne vandi na mbetu pi okoti selinga ngo au moni biso ba femme africaine e colonne na biso ekota e lakisa ke nzamba ki la biso ya bien nzamba ki la biso ataya biso po ozwaka toujours position ya koyungulila ka mobali mama bosa na nyongo na loba kama kambo amedi fois mwasi oya yoka kelengi te za commencer ba viola kai kokanisa te po yoka mobali elengi fiaza na lobombolo abiloko na sina makolo mobali no akoza na eloko amukie mais il suffit que kaka yoso za na no concentrer soko zalaka no déconcentrer na mbetu ma chérie to yo lingaka mobali na to landela ke intérêt mama to bandi ko sukula botie boto pakoli parfum matina mbetu oke lokote premièrement d'abord na moralement ozaka na no linga mobali wanati deuxièmement ozalaka na makanisi o se concentrer yo moi so zolo bake o se krista ko bimisaka mo ba mai na biso clair na mes sentiments yo kate c'est que yo ozalaka na wanati mama tango ba beto tata mais senga moi ça za concentrer tata mais senga moi ça za concentrer na sina la disibino méthode ya komona ki oyo kelengi parce que ça ne loko eleki elengi koleka tatami na sena moyo ezate à part nzambe après nzambe za tatami là muto contredire azati muto contredire azati ma chérie siko yo vanda na ndako libala yoka kelengi te siko tina noni na kati ndako libala lelo na invité oya ka vanda na première place ma chérie omoni tango zo lingo sala bolingo esenga ka bongo na we vanda na bisika wana lobake mobali nanga obetanga ba bord mobali nanga zo nyatanga mobali nanga zo melanga libele mama banda ko tiango na mutu na yo benda esprit wana tatami ba créa kayango omoni deka okiti na mbetu yo signé déjà contrat na mbetu alors banda déjà ko se concentrer que Kevin enda obetanga ba bo na sina lakisa bino ndenge so ko benga sentiment ozo comprendre ndenge ya ko benda ba sentiment za na mambo ebele ezana ba ndenge ebele mususu zo benga mobali na omoni na momo tango bobeta tatami obenga mobali no so mobali na dimi e matisaka dima so sentiment mususu mobali no tango so bien pe azoloba soki on dimi e matisipe sentiment pa na ozo comprendre siko basi ebele okomona ki bazo beto tatami tellement que nzoto mobali no ezalaka mukie o sepela nango te o se déconcentrer te plus là siko ngana yebisaka bato kokanisa te mobali soki azana nzoto munene ndo akopeso plaisir non détrompez-vous mobali akoza na nzoto mukie ma chérie esenga ka concentration linga mobali wana bandana no eloko liboso linga ye soki olingi yo ko accepter ye okoyoki elengi na eloko ne ya mokie okobanda ta kutu ata kopensaka te kutu parce que basi ebele lelo bakoma koreve omona mwasi mosusu amoni kaka eloko bamitaka bapibliaka bato na batelefone soki amoni kaka openza mobali regarde moi ce genre de femme comme ça siko okomo omona déjà na misu ke mobali wana leki mobali na o or par contre mobali na yo azapeka mobali mais nzambe akela ebongo na nzoto ya mokie. Mais toi, tu n'arrives pas à accepter n'engi no ko kelengi. Oso banda déjà na ko longolé na cerveau na yo. Alors, o ko zanata n'engi na ko se concentrer pour yo kelengi. Pour azalaka te. Alors, esenga kana no ondima na mutu. Ondimi na nu ye na ndenge azaleli. Alors, pour na mbetu pe o accepter. O yo kapé elengi na ye. Alors, ma chérie, yo ka kelengi te, lelo na invité yo yaka, fanda na première. Omoni tango zo sala bolingo banda ko sala na nga soin nyoso na sengi yo zwa soin nzoto na yo soki si réellement linga mobali na yo banda ko accepter na nuye na nzoto na ye muki azalaka nango na nzoto na ye munene azalaka nango accepter na nuye bongo sikoyo yo kota na l'univers wana ya tatami soko wokelengi te ya ko komelanga na inbox ke coach face na yo zo kosaka biso parce que esenga na no accepter mutu. Oso comprendre yo ba yebiso ke mobala na zakoka omoni ke zakoka ti pourquoi accepter pe sa bongo na famille na bino tia comme na famille na bino nana ngale kisaki eza yoti voilà ti yo ke na ko bala mobali na mutu akanga ki na maneti na miso zala ki te o accepter ke na mutakala ne muke ti bo komine na ndako moko lelo siko ndenge no zoko ka ko relengi na mbetu te c'est que moko za ko se torturer te pas reste alors ça sert à rien par contre yo ti o legise na famille na yo oyeba ki azana bubulu amuke. Alors, banda ko accepter dans le boulot na mke et puis mets-toi au lit ma chérie kangelanga ngo kegel yungulilanga ngo na mbetu boye katelanga eloke toi kitoko ma chérie moi si soko ebi okata loketu tielanga mobali na se matali kolo ma chérie beta e ba boloko biloko ba oka ba borwa bien
Ma chérie, yo moko oke lengi, yo moko nous travailler likolo ya zanasi. Mon père a quitté, écarte-toi bien. Tant qu'on a vu ça, moi si on s'écarte bien pour que lengi. Alors bongo na fait zalawana, longo la makanisa hier, zalande wana. Okoyo ke lengi tatami. Alors bino boyo ka ke lengi tatami te, bozalaka déconcentré pe bolingaka mibali wana te. Oza déjà na ba défaut so luka na nzoto les comme moment tatami okomo bimisango, alors est déconcentré. Bozo comprendre? Voilà, moké nazaki na ngona poko na lula koyebisa bino, bozalaka concentré tant bozo sa bolingo. Okoyo ke lengi. Parce que na kati na couple soki ozo ke lengi te ma chérie, ça sert à rien. Ata bazo peso ba Gucci ba Chanel ba sombelo ba vida tant que kuna na direction na oyoka kana lengi te mama wana na musala punda. Po okobando zaka ko mutu ba viola kayo. Siko basi pe bele botia na cerveau na bino po mobala salo plaisir oyo ke lengi faza na nzoto munene nana ngwa ebisa bino. Nana ngwa ebisa bino nzoto munene nde pesa mwa selengi. Moto muswa ko zaka na nzoto mukie mais a machine ya dactylo ikola nzoto nao. Po soki azua luketulundu akosa makako akosa omonika makako ndenge kata mais ezana mibali akobeta o ba position nyonso o kelengi so koto na miko c'est comme si miko ebuka ni tango tatami ekosila nzoka miko ezana ngo normal elengi tellement kelikaki alors bo se concentraka linga mobali no na ndenge azaleli bongo na nzoto neka muke wana yeba ndeka koyeba ndenge nini yonde penza pesele elengi akokata mama yungula bino pe basi boza kilo kwa libanga babwaki na kati ya océan ezela ba sous-marin ne ba ke ba bouger yango alors sous-marin na bino yo ayebisi bino bouger banda ko masela kanga loketu no na uili ya kokoti mobali no akena musala tika na ndako banda ko sala ka ba entraînement ko yungula ka loketu kwa mwana na ngawa baki mama soki papa ke musala na koma ko yungula leo na koma ko zwa ba cadeau tango bozwa ka ba cadeau bongo nga na zozwa na bino te ezande sengo na nga pona moni na zo pesa mate ya ba bazo mettre en pratique pe musala ezo mona. Concentrez-vous na moment tatami po yo kelengi, concentre-toi ko ina mobali na yo te. Ko kende ko lukate mutu azana mombombo mibali pe ya banzoto minene ba ibanga bango sa eloko te. Avimbisa ngoka na sia makolo kwa liboke ya mbisi me musala soke telemia wa o eloko ya nzete esala kana ngo pe eloko te. Esaka ka munene pamba po tondo na kati makolo e panzo makolo liduswa na pamba. Par contre oya zana nzoto mukie mais soki azweli ngayo awa amemi oki oui, ozo sentir penza ki matrice est bougé. Na bino pe mibali obozaka na nzoto amike. Na si na pesa ki bino conseil. Na kozonga esu na mateya ba papa. Mobali oza na nzoto amuke ko kendaka na mwasi tout droit obite. Yo ko denda kuna na kati okwa ndakala na kati océan. Tikela ba balele nde ba kendaka ti tout droit mais yo ko kende tout droit kana ba moment yo piqué a sentir que oza ko tiota e bien mais mobali oza na nzoto amuke na sina alexia bino tactile ko kende na basi yo kendaka nde mupandi oke mupandi yo chubaka e mupandi zigzag parce que tant ozo chube mupandi ya nzoto na biso basi et tout mola ka sentiment ya mwasi ozo comprendre oke na chu ero kota na kati ku oke mimbala moko ozongi e balola ka cerveau ya mwasi na moni fe na zonga esu pona la musa ba papa ba mama bo se concentre na moment tatami eloko malunga ba tatami sombela ba mapangu ba tatami sombela ba voiture ba tatami ba papa ba koma ko ganga ko ba nyama zamba nde bana nanga na zoka bazolo baka ezali kambo bana basi ba koma sombela bango banda ko grâce à coach face na pona ba tatami pona ba kegel. Oh, que j'ai les anango gymnastique ya kobongisa nde nzoto mais ça kamakamu. Vraiment merci beaucoup mes amours. Coach Fez na ngabino ya trop. Na ngabino tellement. Abonnez-vous massivement. Apandio kwenu ici c'est chez vous andepana bino. Congo Kinshasa, Congo Brazza, Angola Pointe Noire babi mwana mboka ye oyo. Aolela ka bo soutenir ye. Abonnez-vous massivement. Awande pa na bino, awande pa na biso. Ici c'est chez vous. Venez nombreux, abonnez-vous, bandeko, bo partagez, bo likez, bo taguez, ba on ba continuer na page ya Coach Fez nate. Apanjo kwen ici c'est chez vous, awande pa na bino, bo ya bo s'abonner massivement. Vraiment maman na ngai na sepeli a trop ko partager message na bino malgré zala qui préparer té. Mais na ye kana répondre bandeko nanga ba abonné ba koti sika vous êtes le bienvenu quand même il faut se sentir à l'aise. Coach Fez nazana pona bino sur la marraine de tous maman bana bitike mais respect
paix à vous, m'aider, paix à moi. Bana basi oyo ba okota kitona bazo zwaka ba formation ya bien pour ba couple banda qu'on a biso futur à venir ezaka kitoko. Vraiment merci beaucoup. Merci, venez nombreux, abonnez-vous massivement. Ah ezanga ka boire tenir à manger te. Ici c'est Villa. Boya tango za ko kota, abonne-toi, activez cloche à notification. Kota zalaka kana précision na ye pour na quelque chose au bimana elo comme vous êtes très précis ma chérie, ça je te rassure. Vraiment coach Fez na linga rabino ya trop, ba bonne soirée à vous, merci infiniment. Na lingi bino ya trop, ba bon week-end à vous. Nzambe na ngaza na bino. Bisous, au revoir, à la prochaine, bye.